Merci beaucoup bande kono biso nyonso ya chaîne l'état des droits immobiliers. Tozali awa pona kolakisa bino bilo tozana ngo, tozana village Balimo, Balimo cité agricole. Tozana ferme na biso moko awa ezali 20 hectares. 20 hectares ezali awa ndeko a décidé ko teka ngo. Donc ezo bana na kuna za awa, donc coupé net angle. Kote eza kuna ba voisin, ozomona oyo ba voisin. Wana za samba bat basi bastumba. Ozomona oyo boulevard Fatinde oyokala makambo ye wana kei tina pont so kati pont likolenga mama inde place ferme présence ezali soko nzela toyeli yango toza na bifire entre coin eye koyebe balokiti eye koto place ezali toko presque eza na mboka presque ferme eza na mboka prix acheka ba $800 kaka a dicité donc $800 par hectare. Bosenge ezali ndeko benga agence na biso état des droits immobiliers zwa biso na plus 243 90 34 34 860 état des droits immobiliers ainsi que yango ezali EDI place eza kitoko ozomona ferme koto ndeko pe batonga ya bango mwana batyape moto avandaka ndeko pe okozwa awa okotyape moto avandi kokengela ezala malamu mpona yo donc ferme akebo eti kuna toza na 20 hectares eza awa les ali $800 à dissiter par hectare ba bana ko tangolo banda awa soko zozo a 10 yo soko zozo a 5 yo place ne soko zo ba bana tangolo banda boulevard Fati tik place ne soko link place 243 90 34 34 860 état de droit immobilier c'est grand ali EDI ta la ferme kitoko ta la place bien de kuyo ko ko sala ba merve na yo ko ko sala bilanga ko ko sala misala nyoso zali awa 20 hectares ezali bilé okotya bangombe nyonso kosala ezala kitoko oferme ndeko asala makambo naye kitoko atyana moto akengelaka tokomiyo mpe kozwa initiative wana otusombi ferme no awa otongi ndako ya kitoko tiki moto avana na kati azokengela oyo misala na nyonso ndenge ezoleka zamba kitoko ozomona oyo mabele ozomona oyo koto tochaka engre chimike te kaka mazamba ozomona oyo tracteur soki aleki awa 2-3 fois comme ça atourne atourne yango ye nde moto akobimisela bino bafime fime wana ezaka matiti ndenge ezala ezopola nde bazosala bino bilanga vingt hectares ezali ya sur boulevard Fati a nepas rate $800 par hectare à visiter. Zela yango oyo mutuka nyonso koya très très bien po ferme aza na coin na entrée aza na coin zamba oyo nyonso ozomona 20 hectares ezali wana disponible mpona moto nyonso alingi kosala bilanga plus 243 90 34 34 860 état des droits immobiliers ainsi que yango ezali EDI donc toza na jonction na boulevard Fati ndenge ke ndenge mati nde place tozoyesa bino eloko na biso ezali toyeba ndeko ebele baya kotala yango bamosusu bazofilme bamosusu bazosala vraiment ekepesa kitoko boulevard ezomona Fati ye wana akei tina mai place pont ezali ferme na biso eza na loboko ya gauche koto droite eza ferme ya bato ndeko moko mpe aza wana oyo akengela eza nango koto na gauche nde ezolakisa bino place eloko ezali
Bobenga bo s'abonner massivement bo zala DC ata mukete. Plus 243 90 34 34 860. Numéro na biso yango wana. Merci beaucoup. Nzambe na nga akombola bino. Merci beaucoup. Soki bo koma ko komisio ko benga bo bengi bo zala DC ata mukete.